présenter une excuse nanga limisanga bana nyonso na sali na sengolo mo kaka bana bato nyonso bayebi ke sali séparation du corps siko na kosenga yo yokelanga mawa tosala semblant comme si rien n'était sur le bazali. Awana usala veille. Nzambe ana dikolo azoka biso. Na sali ma bebele. Na osenga vraiment nzamba zana dikolo azoka biso. Na usala veille. Que na otika la kokosa yo de susute. Na sali veille et pas nzambe sikoyo. Que na koso ya trop. Vraiment na osenga bolingisa. Au sein on a ça assemblée devant bateau mais baka que tout ça on a ranké tant on yebi que ngana yo déjà bolingo c'est zongi et puis au présenter nga excuse et puis au saliver au tinzambe témoin c'est que ça a besoin zongi la banzela non un jour pourtant on yebi singa na bomba masasi bolingo ba bomba ngo so mona kasi ya mwindo dikola meso longolo zongo tena samisa katoke ne molo ya una nzambe azala témoin te oyebi basakana na nzambe te je sais ntango ozo jure ozosala ve na kombo ya nzambe alola nzambe abomoi contrôler vie na yo contrôler langage na yo contrôler mbebo na yo ozala sûr na ozoloba nzambe asa moninga na biso te yango nalobi non ça la masse qui n'en zambete na chaza la thème la sina limbiso banda butu déjà na limbisa que on va monter la zaina besoin merci yo ko limbisa wana nyonso so na manifesta qui mauvais langage donc limbisa yo ça va bête te na za mutu ça va bête na za mutu na sala pe mabe ko limbisa merci. Papa, dans une réunion, comme ça, il y a facilité, comme on a que déjà Michel et moi sommes dans Zawana. Fred Mutabazawana na sing bango skis ba comprendre ngaki na dossier grave na ya na traité bon na zonga na sima ozomona ikambo ezopima ngana darling ngai papa dossier ya ngana darling ezotalanga c'est moi qui suis fautif numéro 1 ya dossier wana to makambo no sozwana ezanga papa tala ke na tiki réunion moteme ko kate na kati na renazo na yana no alto solo nanu papa ndenge toza boye ngana darling séparation du corps c'est ça mais déjà dossier eza na l'état procédure ezo ke malema ti to divorcer na biso ce qu'on a dit ngate boke na bo chauffaka ye fâché boke bo chauffaka bo créer ba problème susu l'état ça suki ya landeli suka na ngonga na ko ma condamner sur na l'état il faut na futa ba mande belé on a pas na vie na l'état non pas na libanda l'état on va procédure aux zones kanango oui mais sikoyo ndenge ba procédure to kendela nango to ndimaka ngo pa aveuglement et mo meto baté na suka isuka ndenge nini alors papa yebisa bana bakende ko troubler les sous-soutés botika procédure to kenango malembe zaila bongo ba menace wana eza bien te oya sous sur moi nous devons éviter parce que nous devons éviter babiloko wana tika l'état landela kaka titoka bwana akena ndenga bya okene suki na lufutoto akene lufutoto problème te kamera tika ndenge na ngai kaka grand frère ngai na salaka lekio ya yo so yo zate na refléter image na yo directement alors darling il faut appeler ça un respect à peu près de mon ayo so ngana ya nandaku princesse azotu na ngai oncle tu manges ou non ndeni yo
oseka biloko na babona lia foto na Madame ya français yo kanga ke kande présence yi se yo timage na gardango ou non usuka ka wa oui na gardaki yango sadila yango ya rolo bana bongote ale mama banga bimi tala nga ba misu moboye pour vous en mais ça c'est moni mais ça c'est ce que moi je veux te dire ezali nde sikizenga na ibiseo ozali mayete makambo ya budingo puisque mayelo utangena na kalasi yango te tukoko kokisi sango na makambo ya budingo oyukisinga sonia tangu yo yibike yonde mutu zalaki fautif et pourquoi vous se permettre tilo comme un niveau 1 ou vous devez ndekuye mwasiti ndekune yo mwasi sokilo ku ya bongo salemeli ali yo ya yakubete maboko sokubeti maboko lembi poko ku kubeta mulolo na soka nango pe ba fule yo mbebe swa bon c'est bien et tout ça est bien moi na mwasi wana d'abord il y a le banéonan mutazala ka kutia trouble na kati foyer neo leo ya zaliwa si la zalini na macropole te bakunde na macropole te otikani na mwasi neo si il y a des problèmes papa le poko kufanda te ngai ti pom vraiment mama ni bino akenda nazali mutu te nazali mubali te lukula nazaka na bulingo le tangu nyoso tala yango ina nganda ata yazali te mena kanisaka ye puisque que to yadi boso yenzambi tu yadi boso ye leta na bima di boso ya baboti ne pona kunyore ni ne misu ya batu ndengi yo sala ni bote ye darling ezana mwasi mususu tenga na kulongula bitambi na ngayo na kenda pona lubendeke papa talabe tu shiri na kusalite oyibi kozala ke fautif mais on se permettre de nous tilo comme na nzile ya polo sodi soko lelo ibaleki no bakamata undasi ya kufungula kambanga epa ya darling na ya zali tio esapema yote bango midinga babimati lukula tanga makasi na mayeli yo mko boyiba mayeli ya kalasi na makambo ya na mayeli ya bulingo izaka iloko mukute na makambo ya bulingo ngaki azaka te mbendre pe ngotu bobu azaka te alors yeba yo muku makambo ndengu banda kiango kenda kuna letire prendineo benda koni wana ni moto masasi uzazo sobo zama yete po sangisi makambo kalasi na makambo ya bulingo iwo zama yete alors papa na negri ya buzobo inyoso salie izali kula butu mukui ulambi biloko ni yo izali kitoko kama ti susu zelu utie ni zelu wana oyipi utie papa ya biloko ne kori mesa mutakuli yango kusepele nayo on a eu belé na vie jamais so 19 t c'est 18 pour la nini mwana wa yeboli cela zoboy kanganwa ezo kumata na bantu mata ngai po natangu soki nani penene kaina kokuti yo penene fongo yo bon kande no tolo na papa ngai omoni bacamarade na nyonso bayebi yo déjà eza oba na poto jani bajoko na Isaac ayebi boso ane même na vidéo ayeba yo asepela pe na yo mais na minute ko papa nanga bokombe na procédure ya divorce mikanda makambo tout eza déjà bosi bosala déjà séparation de corps oniko vanda kakona ngana préféré zwa biloko na yo yaka tovana biso awa po pasi no ya butu pasi no moi ngane mna oyeba pona mwasi no loko ayebo tala na kazo tombo si bokaboli ba chambre eliko lobaki eko yono na butu eko yono na moi etali yete alors yo sala vie na ye yo pe sala vie na onanga
oleki ndenge eza wana oyebi ke na ndako awa ndenge ozalaka le mosusu tovandi boye 2 heures du matin ozongi omokiki eza bariske okokende mpe na nzela bopine mpe toboki eloko moko ebebi tala banzela na biso eza kokama mabulu mbula mpe soki ebeti bomona okende odinano na kaniveau moko boye oyebaki te mpo mai yango ntango etondaka makadame yango ya biso na kaniveau yango ya nini ya biso ezoyeba te kaniveau wapi makadame wapi yo wana bu odini na kaniveau sikoyo oyebisanga nazanga yo lisusu nde nazanga ya papa bana ozanga te zambala vinanga po soki ozali mobala vinanga te nde tokabwana ta tenga tokuta insulte bébé papa bananga gogos na ngai oza raison na nyai na sengo kaka l'état aza l'état soki l'état aopesa batemps sika aza na biloko mosusu alandelaka ya mike koyeba ndenge nini po mosusu eza balobi o séparation mais eza mo séparation te so l'état alandelaka mpona kosurveille est ce que ya solo mobali nazongi 2 heures du matin ba 4 mpona l'état eza avantage wana l'état azomona bezaki ya solo mwasi oyo na mobali oyo baa na séparation solo donc tanga biloko na oyaka mpo l'état monaka oza na avantage kolingi zulu te oke na yo magistrat oyo totraité na dossier wana teteka tanda maire wana mama teteka tanda toye nde moto ayebisangaki zala wana procédure amakasi zala wana moto okimi ezali abandon de poste il faut ozala wana ti l'état okata banake yo na yabu ya oyo lifelo bon ya oke lifelo ngai na kotanga na lola donc oui il faut kota na lola ya ke na ténèbre yo na lumière po nga za lumière yo za lumière voilà donc yende moto ayebisaki ke nazala wana en attendant c'est place tokutaki ezali molai mais oyo toyini tokóma eza pembeni donc na laps de temps na kokanga biloko na koya nanga nyonso mayisa mikanda tokabwana ndenge ya bien ange kotula na ndenge na ye nga na tuli te orécupéré nga koto yende moto ana oyende aza problème moto akubuki eza ye nga nakubuki te bon yo obeba lelo nga na ochauffe vana yo vana mama so yakana ozokola te ozaka kosololani nayebi deja toza bato kotia kanda na mitema te nga motu mpe nasalaki yo mabe wi nasenga o pardon olimbisanga elingi siko kanda olata ya mama na motema eza en base de quoi Diana Hm na Grâce Mboko bayebisi yo chéri bokilo azaka bokilo lelo siko so tobandi kobota tobandi osala bavi na biso ensemble na yo tokomi ndako moko obandi olobisa mama biso te chéri kitya motema nayebi ke kanda eza mobaya mama asala o mabe mais mabe yango etikala o chronique te na motema chéri eyenga moi je t'aime tobosano balepase tu wana eleka wana zongisa motema si kende oluka babokilo na yo solola na bango mpo mama aza na problème na yo omoni soki kutu moto osilikili ezalaki elingi eza ngai parce que ngai nde nazalaki mwasi na yo nasengi bapardon olimbisanga na mabe nyonso nasala yo mais mama okokokanga elekanda te quand même bébé s'il te plaît oza mobali moni Barcelone bolingo ezalaka ebele ezalaka moko kasi moko yango ngai yo bolingo na yo te bien sûr yango na oloba omoni mama SP la diamant noir na Paris mama na Christeville na Samuel na mekaki koexplike eloko oyo abi nanga bokilo aza moto azalaka très cher na vie aza moto anégligé te mais ko omoni ba humiliation na mama asalaki nga ntango no nazalaki na mosala te eza parmi babiloko eswanga na vie oyo so navandi boye mona oraisonne ma ya misu ebimaka ngai mais c'est déjà le passé wana aza mama na ngai nakotala ye maboko pamba te donc le quoi peine auto soit na Natacha Jedida la bois noire recherchée na kati à Londres aluka no mo eloko moko ya zotinda na ona ozwa salaire ya liboso na ya otala aza bien très bien azo benga to songa très bien donc moi je t'aime
et nayebi ndenge bolingo na biso eza boye na komisa ngotina suka Barcelone marqué bitumbo nyonso nga na bulu marqué ma onyo songa na kutani I love you manga pardon lonyo sio malonga babundisa ngo kate baba mbakali banga na mangotela débutera déjà venir à bord de les couples et ngana Barcelone kitoko ba ko évoluer bien aika ko se mettre trouble chéri uzomona yango ne na sepe loko kitimo te molimbisi mama nzamba zo loko même tena bisi RK Muchanga les Champions League on a punda d'accord oui RK bien bébé otunaka yo zena sutika ndeto bandaki olobana sute RK singa Barcelone yingamba na yo ngabi kama makasi soka ya kiko mekanga akuta nango ngani ngabongo te ayiko tika nga don bolingo na lolemo tango ya yaka awa ezaka ke di baza na séparation divorce ye na mwasi na ye nga ona zaki ata na makanisi su ya ozonga na ye ata mukite ponde mobile nanga kufa na kanga ya motema pendant 5 ans ife na vana nga ebeda mibali kujo na saka na bango eni nango eza vraiment nini on a benga ye non je suis au réunion ndenge baloba bango bato ba bi français azeninga nini eloko moko boye option moko ezala ka na kati ya telefone atinenga poids ya mwinga bamekanga nga na mungu ate po mekanga nga basakana na nga te nga baliaka nga ndambu te fo lianga mobima po nga mpe na liaka mobali ndambu te fo na lia eti na mikuwa na ye na tafuni mikuwa na meni mami nokesa desordre nga na oyebi so nokendela ye nga nazobenga masasi ekomi na sonne après tango oyambaka naza na bureau naza na réunion te na korapele yo ntango na korapele ye au moins mpe ayambi te ntango na obenga ye bo boniko alinga sanga nini ayaki nde stage epa na nga to nga nde nasalaki stage epa na ye me tosoki lobi abaka oyama ye te akomi ka bongo est-ce que likambo okesa public donc talaki yo ninga laki yo abino kina koleka lobi ayete tala lelo tala pe lobi yango na vie mami na comprendre linga mobali oyo akufela mami Nathalie Fikipo motema papa Paul Fikipo abinange bakata kanga motema ta mobali na kufi nzamba ko tindelo mobali mususu na yokaki mami temba me ana obenga nga lisusu te abime osema kambo ya ndenge nini yalo kwa ngai vraiment nde eza wana mobala ngo bazonga na mwasi na ye obia ndenge nini yo babi kutana mobali kwa sa divorcer ona na procès ona na divorce oto sa séparation de corps lo kutani bali ngali lo na mwana nga mobali na mwana nga ninga za na ni nene ko sala AVC papa sala AVC uyo ko sala ngani ko na sa peta o permettre yo ke yo koti ataka ko sala jojo mtejo sala e comprendre tala na kuta malonga ta solo ngo eza mwana nga monaki mwana nga za mobala monaki kimo masasa za esiko ngala nzimi na kabwana mwana nga amibali mibali baza ndeti Jean 10 Nicole ya obela mama ya kaka pona o détruire na Jean 10 oya obela na baner pamba Nicole Jean 10 les voyants ne fait que pour dormir ayiba pour gorger yo sala c'est que yo posa c'est une moto loki mobile na mais moi ma sœur je suis venue pour étrequer Nicole na bibo hein tant moninga bengi on bika boya lobi ayete problème ezate oyebi tana yeto oyebi tam so mwasi na ya bloqué mwasi na ya serré et mwasi na ko bloqué ningi ni yeba kabona déjà ba comme na procès divorce ba panzana ko na procès divorce ta yo mo même ba bonite ke ouais mais ba so na ba mutu de côté na ye asa ka tate sabuna pinde ayebisanga ya mami yebisa ye bakata boza mayele mwasi wana za kupe matata asa pe lembele te wa modotika mobali ni ernyo suyo kangiye o me ya saboya ki mobali mami ngasko nem na zui na façonner masasi ye ba te
te soko okende oke yo moko me mpona pesi ozela ye nabeteke sobe na nzela yake ndasekayo nabete yaje masona yatsona nzela yasekakao kobete yayesukakangaka mutema oyanaye ape mutu yo mbolo batuma omoni siyaseka kwasola muteki ngazalaki eka mibala mama so nzambe alakisa bato mibala vie mais baerreur mosusu na kosala okomprendre ke nga mobali naja kocomprendre papa ajali moto amemaka famille na vigie. Le père, le responsable de la famille, c'est papa. Après papa, maman. Après maman, pépé. Et alors moi je suis pépé? Non. Mémé. Après mémé, enfant. Nayebaki eyengaja na avenir. Omoni hein? Moi na mobali mususu koki utala yebo yo comprendre que alalonga kusala muntu. C'est ça que je voyais chez elle. Yango moni na banaki koloba même na peto yu bazalaki na ye winok. Top vision. Vraiment. Na sima top vision de les akumona ba janon vuba. Et puis ba mariage na yo mwana munu tukubengisa batu bakuhuta Afrique du Sud. Fondation Aridi Kaombo. Na Aridi Kaombo kutala mwasi na ja pembeni wana pona kusoutenir ye mama Stella de Feo lumière ya Jobo. Mwasi ya pembe. Aja wana pona kusoutenir mbali na ye. Mariage na yo faut jalelo komoko boy toko honorango et yenga faut sentir que papa za na famille. Ba casse potongo garçon propre de Jobo. Tini Tumba bango nyoso bakuzala wana na ba Jenny okasha wana bakuzala wana. Yango kunde na ye. Teketi bébé. Parce que maman to solo ne yenga alobi nena solo na dingo ko to se jour ya mariage. Parce que maman ndeti ngai na lingi fête nanga eza classe ba invité belete. Parce que naniza ngaka na délégation à Paris ba copine nanga ndeti Arlène Mbilia. Arlène poupée Barbie. Cléopâtre Mbilia. Ouais. Cléopâtre. Na kati Mbila te. Mbila belle. Non maman, aza ka chanteuse copine nanga ya Kano. Ayebara. Oui, elle chante aussi. Très bien. Habillée Anakin, jour à mariage nanga kapo, ayembelanga nzembo. En plus, habillée na ayembelanga nzembo ni. Et pas de chanteuse. En plus, et pas yemba on a mboka to balaye. Pas habillée. Habillée na biloko ni nyoso ya prestige. Salon de coiffure na prestige na Paris. Au maquillé nga do yezu swe nanga na nyoso na voile. Na makambutu. Oh maman, je vous jure. Donc c'est ça maman. Copine maman, elle est tellement gentille Arlène. Dubana ye tamakuya ayembele biso njembe na munoko mboka na Kikongo. Badikilanga mu papa. Yindule. Yambu di badikilanga mu mafundo. Mafundo. Yambu di badikilanga mu mafundo. Mafundo. Mutu kazolele kutubonda mafundo papa mais tout ce que je vais pas ça là batata mo c'est comme batata mo azala ba invité mo 5 Robert yamboka te mama bato soka ye fete Cecilia ya tikala ata demo ya ba biloko te no ba lekaboza na nzela bato mboka bazonga no kiteleka ba fete ngana na mboka ko yo ba no boye ngati toujours manana non papa maman bana ko ta ka abonné oh Masashi manduki. Masashi. You can come on, masashi. No, I come better research how you go to a baby see a kid. You should only research a bongisha. But better research more ye koti twine tobori. A CD. Mutakotonga moya monana. Mutakubambari dushu moya monana. Kombo mubaris ko massage. Munduki. Et le mot est rebelle, basale la car, et le monde aux années na guerre, et en haut, il faut marabatou. Tu t'imagines? Est-ce que la femme est mariée et non comme ça? Il y a un papa sur l'année, hein? Maman pèse à yo massage, il m'a toqué dans la chambre, n'a pèse à yo chikoyo. Tu ne vas pas vérifier la personne. Papa pesa ni pamboli. Ah, qu'est-ce que c'est? Maman pesa ki masashi et baby ça comme papa pesa ni pamboli. Maman ne sonne papa ta. Makam to so le tali ote o ja jete poani. Oko maman la leso na jouer moi na. En tout cas papa. Ako sentiment.
kobota kati maman. Parce que moi comment ça pas renga et comment ça m'a très mal au cœur. Parce que oyeba pasi nga naza nango maman. Nebi ke na vi nanga na kobota te. Ba balola nga matrice balongola nga so ba pindola nga ngona nga so na matrice te maman. Na na tanku to te o ata ba binza manga sala ba tu miracle nga na tante nzamba sala nga miracle. Ponga na zwa zemi maman. Basa. Soko tika nga na zemi nga ero mwana nga isa pusanya ata. Basa. Soki tanga make nga za mobali nga maman nga zwa nga na mwana maman soko ya bo pasa ko siko. Yo zana nga soko ba e como pesa na kosuko basa. Pourquoi on a que certitude que on a un problème moko kati na yo? Oui maman na problème. Zala yo. Maman comment nous allons nga na bikina na poko to kati na vi na nga maman. Et yenga ninga za wana lingio makasi malgré tout oyeleka asale fort à balio. Mais quand on a accepté que yo ndeko zona za na problème moko na nzoto na yo. Ça la semble basa. Oyo ba ko kanisa kaka ngai na kobota to kasi ni bale za mwana. Tende bale za na bolingo. Bolingo mwana yaka na sima. Mais modele mobana lingeli yo. Écoute ça na susuku ya mwana ta mokete. Basa ko lingate suko vande so za la triste, mobana roya ko tuno fo, roya ko bimisa secret. Zala yo. Maman tikala ko linganga te na vie na yo, je te jure. Oza maman to ki maman motema mabe. Ngati zolo ngona ngazi maman na boyaka na motema moko na boyaka. Oki kotsa ba mélange wana maman soko yeba ki ke na conséquence. Okoki otongola nga ngote otongola nga 4 pompes lelo nga na libala na nga maman na ozo zemi te oyebaka ke kozala boy maman siko nga baninga na nga babala bakoma na babana 4 5 nga eloko te maman na comment dire paf ngo na kata ndako est-ce que ba passe nga ozana ngo pourquoi longola nga zemi maman parce que na boya ka mutani nga mema zemi nene ngeza ka nga moko ngam nengena mona passe na maternité fallait ko tika na souffrance ce que la boîte qui dit ma passe ba ola nanga ko ma bate ngeza passe na nga moko maman ce que passe nga na yo kana bala yo kango yo za fier obotanga ce que nga za fier na nani nitinga beauté na nga oyo mutu na opesa héritage na bana nga zati ona botata mama boy mwasi ala na ngai azate do na yaka na mu pepeko o baba beto ba leki nzela na mokilo na tika ta trace ninga et na sensité maman donc dans le coin d'appeler paf na mokilo yo cause ya malheur dans yo maman na ganga te maman na passe motema nga na zana ngo maman na ota baninga na ngadi na HM na mobane tati mabiela na Washington babala ni ba obota bana ba ngo olandisa bana ba kitoko nga na kata ndako libala na yebi ke na conscience ke no bota te pour nini maman longola nga zemi donc yo za cause ya malheur na nga so no souffrir lelo maman na comme na estomac na comme na ba penser na comme le katana mi tiala nga mbeli na kufa parce que yo maman longola nga zemi parce que yo ce qui le long na matricité na na nzoto na basa yo maman basa yo si c'est comme ça qu'on a porté ta plainte na commune yo kana lo bano basa na ngai basta je regrette et loko ni le tininga na longola matambe na ngai pa na ngai pona ko nganza me pa na yo basta bola mononge komelinga buzuba ona boya ka soni ba sete yo na inkoni oy bani ta raste ekolote mutu ya wa lelo nga na longolo na passe hôtel Melingai. Ah, bas. Maman. Bonjour. Ah, bonjour, papa. Boni. Ah, papa, n'a pas qu'à l'accueillir. Oh, ok, maman, n'a eu. Meli, papa, n'a lé, n'a mêlé, n'a jamais la gaille. Oh, non, bah, servi au très bien. Bah, servi, n'a très bien. Au zubé, bon. Bah, pèse, papa. La roya kaka semaine prochaine. Ah, ok. Ça va. Je suis déçu, totalement déçu. Barcelone. Ceux qui ont yébaki aux aboyés. Mais pourquoi on n'a pas la yo? Pour obimisa onyoso obomba ina samte manalo. Na regretté. Ndeba ba lobakake koliana mwasi koliana ndoki. Oui, aux ndoki. Permets-moi d'être que aux ndoki. Barcelone. Non vivre na yo. Na pesi yo bolingo. Na pesi yo motema nanga. Or yoso yebaki ke na kati oza suni lokoti. Maman na yo, papa na ko maltraiter nga, comment na nga eloko te. Nzoka nde
asala na yo likambo moko opesa secret ya bino mibale lelo munganga abimisi nyonso na poisa ozalaki malade ngana bino maladie o peut-être ekoza zemi okomema na hôpital mpo na zemi onga na ozelepa na yo nzokande nakende na yeba bavérité o non na desi Barcelone sikoyo ndaku oyo ya kitoko oyo nana besoin te moko mosusu sanya mbele pasuka mpo na yoka ke mwana moto apasolaki oza besoin te un jour mpe na oyo yeboye mpe mwana yo yambanga papa ah bon oyo futinga nde yango pourquoi ve onga na salaki epa na o ke nakobala yo mais pourquoi olingi ve wana elongwa non Barcelone naza mobali yebaka tia na mutu na yo un jour naza pe na besoin abenganga papa koyoka motema pasi te soki oyoki ke eyenga akenda kobota pe quelque part nana ogene même bible exception elenge esakanaki bolenge na yo sala nyonso elingi motema na yo sepelisa nzoto na yo kolela te eza mai ya miso tobimisa comme on dit de l'eau de crocodile oyo wana obimisa wana balarme ya lokuta oyo obimisa kolela te moninga mone na transpire mpona na kati ya ndako na nga na meli na whisky oyo nakanaki te me makambo naoyebisa yango na se ya whisky te naoyebisa mpo naza desi na motema video tie na motema na nga pota oyo ozokisi na motema na nga nzambe na likolo ayebi nga natikala kotrompe yo te yo nde moto trompa ngai okosi nga ebele nga eza na bapetite ya quartier bando obetela nga masolo na yo me naboyaka yo te nandimaka oka na badefo na yo ndenge oza wana parce que eza ve oyo nga nasalaki liboso na yo mpo osupporta nga na ndenge nazalaka yango mpe ntongo ekomi boye naboyi kodecevoir yo merci na oyo osalila yo Acabou! Puxa. Vai chegar até já. Vou colo bacana. Não, não, não. Já lhe mostrei uma bé. Já mostrei uma bé macaxe. Já uma bé ona salini. Esse é ngona já lhe nenga já na libara bonga já kubota até. Yena. Te kosana koyebite makambo na jakuluma makambo mutu na yo ja kusala bien nayebi te quelque part on dirait uzalaka pene ndumba me maskaki te ndenge okutaka ngai na hoteli bongo azwakanga kaka na butu wana aza deja mobali na nga kala ndire eza mpi na yo parce que okende kolungula mwana matrice makambo ozandoki uyebi niveau soni nga nayoki nazalaki na balidi luyindula na karini basonga bavandi wana Barcelone naza kolubala nga makambo nyonso ndenge busala na l'hôpital me nga na yawo maskawa o te balobi makirisa ya kodimine okei kolungula mwana matrice yondo za zoba mama zoba mwana za kupola awa na ndako yo za kubomba kaka wewe kima ve mobali na ye mokuba Barcelone bawuti l'hôpital dokiteri alubile bango makambo nyonso ya mokuba Barcelone mais avoué alubile ngai papa regardez ce que ceci cela on a fait avec maman qui zengi Montão, o mone nyoka ata bobomie me somo ne sala aka na mono ka kwa ndumba ato tena ndako aotika kana baseke ndumba ato tena ndako lobi la ksoka ka sala ndumba
oya facilité donc ya kusala makambo sans que kuconsulte mobali moni yo na hotel yao yo déjà je poussanye pour mobali elinga yo faut tata moboyamela ya lotoko bien muta fonction publique ou bien tata moboya tia bakwiti makasi apene mwasi na bana nini na ndako mais siko ataka tena zwelo mwaka tula soif yo mais nga siko nazolakisa oke naza mobali nazwa pena pende mona kangane mobali akipaka lage te Mario zwili ye ndako aya kangeli nga na ndako na nini abima boye contrôle oke api atulinga oke api nabina ketale makambo na ndako aiso te soki tala makambo tobebana tikala kuna wana mwene kende eya te oke ta mama mokolo wana nga na obebe siko Mario ajo oyebi niveau bakoutilize nga nakomitika pena lokwa yesu na mitika babaki na ekuluzu babaka yesu na ekuluzu ti lelo oyoka suite kasekwaki semabele eyaki apres donc mokolo kata biso na kufa nde bakompane azali na mwasi ya mwa moke makambo sala boye po ya nini po baverité nyonso avani akufa na koma na testa opedre mama mabe tende otalanga mwa motu so mabe eleki mingi elongo ekoma ofinane ofinani moto aokanisa ndi okoli okeza mabe ese omonenonga satan so omonenonga satan omona nde elonga satan ngana camarade satan ngana mwana ba ngana mwana ba ozokela mpe monoko imbesili nyama wapu Au nom de Jésus. Non, toi reste, ça grave. Et les enfants et la maison, donc va voler, va ici encore. Sagesse aussi, il faut que mon collègue hey, c'est qui? Bakimi. Donc je. C'est les ailes comme matanga. Beaucoup fait les collègues na yo, collègues de service. Et alors moi si on a bien nazo accompagner on a day. On m'a tout quitté toujours qui n'inga na yo nazo accompagner. Tango que ta flirt au kebiso mi bali. Au nom de Jésus. Bademo bakomi kolenga na kombo na Yesu. Esika Yesu umelinga na yembaka. Esika Yesu amona ninga na gangaka. Na beti mololo na kombo na Yesu. Na bini makasi na kombo na Yesu. Ekomba asimbi mapasa au nom de Jésus. Célibataire en dirci à côté limbala. Alors? Allô? Oui, Massas mon cœur. Bonjour. Oh! Tu es où? Nali bossa portail na yo na yo kozwa poto kene chérie. Ça fait longtemps. Hey! Comment? Oh! Allô? Allô?
diva bongo te papa te. Ngana moi mukie te papa na yebi ni na osala. Na yebi ni na osala. Zunga oyebi ni na osala. Ye bango, c'est mec masasi ndaza bongo. Ape sombo ngaliba. Papa, il faut na vie ko kanisa ta lilamu. O bolamu eleka ebele. Faut kanisa ta lilamu moko o muto salela ya bolamu. Kanga mno. Ngana unanya ja mkolo. Oza mkolo te moi papa. Na ja papa na una buyo okende te, c'est tout. Il faut tirer. Il tire ira. Tel état c'est mec masasi ndé. Itani. Est-ce que vous comprenez que Asali AVC? AVC. Bon, non, que pas ce mec masasi, non que c'est pas ya na ya darling, na aider attends mamba mike poto sunga. OK. Ndeshani. Papa tike. Okende te. Makela ngo ya nini? Soka beni AVC pour le kusoba na. Makela ngo ya nini papa boye. Ajo kanga makaka akende wa. Hein? On est papa boye, c'est mec masasi le quoi? Il y a darling comme on laisse ça y est. Ba besoin nyo ça sur place. Il y a darling fois sukola e. On a ni tenga que sunga moi la maman na ngai. Papa. Oh sunga bon, OK le sukola. Ma yo ikambonini moto na ngai ikambonini tika mona zana njela. Na akukende ti. Mubare yena kendo sukola ya mona bulumbu ne. Akalishaka Ya kana no. Yo kan mushanti. Tika mona. Mupagani. Mushanti. Likambo nini? Ukimchi te ukimchi na mkusho ukimchi marisha na kimchi yete yo moko yebite na lobina yote lele elle veut se changer disait aza awa ayaza awa azo vanda ka wana ye na Didier Massa baza awa ba yake obe avion moko sika uyoki nando likambo yo ngai na jo yaka nango kune pa lele te obe mona tika yake ndeti yo ngojo ngiso be mabe na mabe yeso ka jo kendo tala masasi eza masasi te. Narubi yo so lubalanga na zongisa mabe na mabe kumama na Bible izala Yesu basala ye mabe bulamu bakuma na Bible chikani na tunu yote na Bible balobaki te oyo asali yo mabe yo jongisela ye bolamu to na Bible komite moto oyo asali yo mabe yo limbisa ye sambela kampona ye po njambe moto akobokola ye yo moto mokila na ngoya akobokola moto ke bozo tanga Bible on bien te Bible kumi yesu kutu mwana njambe abongola mai na vino batwana ngake yebele ngombo kunanga papa pasha masaji isengu na ngai pasha ma papa sante wala moi obeli nakuzala malamu ngelini naza kulala kana ndafu kasi mutima nangakaka isika yimashasha zali siko isanzi meza kumoigiza kumonene tengana kuzala neisengu ndengeni papa biso nso ezosala biso mpasi makasi tomesana so toye atomona ya sele toza makopine bongo bimi yo moko lisusu ndengeni kola musaye wana na bakisa mo te komela bakisa mo nzire buki ye changement ezaka te asane ka kolala abi abalala na se reposer parce que azoka ntoto kolemba kasi le bandeko cartouche na biso makamni nango okodari ntoto ezalaka bongo ya bongo te mama bible ekute elobi ye moko jésus alobi tokobela toza na sa mokili toza na mokili eza na makambo ebele tokobela donc eza normal ndenge azomela bakisi oyo bapesi wana eza makasi femme forte femme de la foi fortifie ta papa ta papa ndenge donc azokoka même pas oyebi ke même nani don Didier Makonko ayebisa ye nga alobi ke si ya moyen otinda nanu baoto naso bazosalela ya sele awa eke na okuna na France bameka peut-être kuna bakozwela ye bakisi ya poto batindela ye bakisi wana oyo bazopesa wana ewuti mpe ka Suisse eza bakisi awa te ya poto papa soki oleli nga mpe na bandi kolela moke solution ezwama te papa yo sokoli fozala makasi tika makambo koleka nango o papa oya kozwa batension ekreye su maladi mwana oyo asungaka oyo yeyo na pasi soki ozoluka sobakisa pasi nana osunga yo papa zwa kimia bondenaolinga te papa yaka awa poso papa ye awa eta azomonela masasi ezopesaki kaka pasi na motema papa sene evandaka akuna biso tobando ya otalaka yo osomeki mpe komema masasi na bapriere
Papa eh. Nayuki. Nayuki ozolela bomonte kovaccine sous maladie papa. Nayuki nawadilete. Oui, nadilete. Kamba oui, nadilete. Atabina makolo zomanete. Explico oui, nadilete. Masasa belinga nadilete. Nakudila. Nayuki nakudila bisusu. Papa kama mtema ko papa. Masasa zokubela nadilete. Asameli misusu oyo etikali ya suka omela mpekisi ona pasi mama nazoforce kaka eputa docteur alobaki il faut amelaka kisi oyo de temps en temps yango nde esalaki arécupérer santé na ye ndenge azala liboso mais apparemment on dirait ezaka ya pasi ezalaka be bongo ntango ojomisa ye malembe mpo omoni ejo okitaka malembe akomela be akomela mino ndenge ojomona wana eza kitoko te na bomo ya moto kasi lokola mpasi ezali okosala boni obe lokola avali alobi ti matiti nyonso bakoloba na ngai na kobuka obe kobuka ti bokumbaka obe tatambo ngai kuti ngai naloba ndenge oyeboye ngai kokena na yo mbala moko nayebi te so princesse otikala mama ngai naokena ngai na koko mbala moko nayebi te so princesse otikala ngai na otikala ndenge tokendeka mpo ndako kitoko te omoni sikago yo oza mwana mobali ndenge tata na yo avandi wana na esengo te mposo kazaki nzoto makasi nde omoni yake libanda kasi omoni sika ndenge mama na yo aza bokuta oyo mpona osimbaka tata na yo mwana mobali zala wana te okende epai na ngai ebongi te yo tikala wana mpo osimbaka tata na yo loba te princesse yo lokola aza mwana mwasi bojo loba te ndako ezala lisusu kitoko te mpo moto oyo atiaka mwa yingiyingi na ndako akpai bilomba akpai kasi yo moyo tika ye eyali te mpo mama azala wana mpe aza na mposa ya lisungi te yo mwana mobali kumba tata nana kokumba tata na nsima soko mama azala te yo kasi princesse ya kokumba ye te yo moto kokumba ye likomba yasala jongo na ye yo moto kokumba ye tokokende na yo princesse tokokende na yo yesu likambo ewuteli wapi ko nzambe alola oyo na batasio na makambo nyonso mela mpo nzoto ezala makasi sozomela kisi te ezosala mabe malembe keba moto oyo abelaka mpe kilo yo mosala oyo moto okoka kosala monga mpe na pemi mokongo se elembi ngai namema na mokongo nakende boye nazongisa boye papa ye moko aosete po amelaka sikago longwa kuna yo jomesa moto na kanda yoka solution sokepa koko na monde solution sundola ngai papa ya bino oza mwana mabe ya shika na tongo nga muna sukolaki papa munalakisi papa na tongo kambo te ekoleka nango aye papa ata naza maladi kasi nazoyoka balibaki mabino nyonso kotikanga na ndako bakima yo mpona moto moko to akokima yo ngai soko nakei na princesse eza be mpona mwa meko misato mpa mwana kitile mwa kote akoyaka kotaka yo kasi ye sikago akokende te darling yo obengaki nini espe babota ya mwasi azeli mokulu tosoli na espe babolobi mama ayebisi géri ke batinda ya biso bakisi mosusu oyo docteur akomaki na ordonnance parce que docteur exigeaki fo ezalaka bakisi eza importe yango nazozela ti mpo bango na canada kuna bakisi ezala ya makasi alobaki te bakisi moko olidini te soka moto omeli awa olandi obele mino nini nkili olandi kili nango okomona te nzoto ekomi malamu papa tango sakanga esaka mwa bien yo ndo tango sakanga siko soko okende mama koko
Otikana mama koko nani akusimba. Non ke sute. Et non ke sute papa, non ke pas cocoté. Malade amona lole mo ikaki miboye. Mutako mikolo baka lokola mwana moke. Malade oyo ezalaka nde ya biso mikolo. Mpe komi ya bana mike. Ah, Nchambe musoko jobeza moto yo kokufa na liboso moto yango atikali. Malade oyo moto akufaka na kite na mona epa ya tata. Mama amona kampasi. Papa, tu veux la qui autant de ça coco. Quand on a tant de Moto Amérique c'était kayena, Wala na utam c'était Chicago. Princesse, poto on est Cécile moto. Tata mesala na kosambo. Mais adga kende wa masa su kende wa. Tata no tata yo Abia kota na chambre. Oh malikambo. Dalinga juro kola koko na ye tata koma ko beboye. Malembe, mimi malembe. Princesse ozo kamo continue na chambre na zo omelisa. Tata na biso koma ko beboye. Obeboye te mama mona kampasi tata sala kenja. Pa akupa. Kenja to pesa kana maboka hapa to penini. mama nanga nzambe nayebisaka nzambe nanga kofuta yo yoka nzambe te okasi nani mama nanga ye nzambe ye kofuta bato ingezeli explike tata oyo yo lelo okoma otambola tengu okoma otambola tengu lelo nano otamboli tengu tomoni yo okokufa kaka nde mwana nga ya libumu oyo namema mwana nga nalongola zeme komplikanga vie mwana nga kufa kaka yo nde kolo mwana nokolanda mwana wana bwana bande yo nde oza moyibi ozosangisa mibali ozoyeba te kolo zebi non omoyibi yo ozokoloba te mbongo na biso nde mtesali yo sakanaka na ngai ntango na bando osala te na sikoyo elakisi bino kaka bozalaka mikolo ya mabamba bobota okomotambola bonobenga batelefone kala okomotambola boye tout se fait ici bas tout se fait ici bas micopo elingami place mwana avandaka micopo etelemi wana twase mitotala we bilialia yo mwana mokebo obeba tata yo mpe soba mobali aza soba te soba mobali mukolo tonga abotoli tonga bokotonga na nini mukolo tonga nde ngai bolingo ezaka mpona mwana te bolingo eza mpona mwana te na oboya yo pena mwana moke boye akobima na koko boye nayaka kotelemela bino na debi malédiction sa cause eza na efe te azali po azali na afet yo mpe nayebi mwasi na yo te yo mpe nayebi mama nanga ye nzambe ye kofuta bato ingezeli explike tata oyo yo lelo okoma otambola tengu okoma otambola tengu lelo nano otamboli tengu tomoni yo okokufa kaka nde mwana nga ya libumu oyo namema mwana nga nalongola zeme komplikanga vie mwana nga kufa kaka yo nde kolo mwana nokolanda mwana wana bwana bande yo nde oza moyibi ozosangisa mibali ozoyeba te kolo zebi
nanda kumoto leki tikana awo ikula mu pepe so moto de me fanga na kenda mo ipeza makasi na kenda euro yafa kiuza bloko wanati jana na si sia kusia stena munda ya fâché ngao na makonko ya fâché oh bila mona bizana telefone de soni izala kana posi lo tinga boyi ezo dingilanga elengilanga na sema ko fanda yo wanati on l'a-tu au bima? You will control boy. Allô? Oui. Nini? My God! Y'a fâché. Y'a fâché. Alors, il sent qu'il y a au ça. Y'a fâché. Nini? Grand frère Koufi. Y'a fâché. Grand frère Koufi. Y'a Massassi. Y'a Massassi Koufi. Papa!
Masasi nilakala ototika bonete papa. Masasi otikala ajoyo. Masasi nasali onditi papa. Nasali onditi komo bayanga. Masasi nzoto moto. Masasi malili bato banana makolo. Masasi komo malili. Masasi komo changer. Ajina wakukati. Kapelanga. Yo kumea mobile joko jwali. Bale tika oko jamo kuya kusimba. Bon yo shimbia yo kufira mobile. Marisha. Bumusha marubana yo. Lakini ndombana sana po memangana liwati. Amokola soko kupi. Ndemuto asali. Bongo ya kuverenge. Obali la mobile na mariage. Leta yebi biso. Bakanga nzambe bayebi. Batemwa pe basala kembele basasi. Mazaza ingaki ya matango kekali ya moteke mashashi tori nini kale pesi yote siko shashi ya bano nene kushwa papa yangali masasi ya bongo masasi to sanga mabela ko ina otela ko kanyelo obeyo ojimba simo mwana bona ye bakata nyoso wane joko mabena mato ya dani masasa ke boete mosi mosi kana lupele masasa kulele ko kunda sila wana ya kikala mbeke tawo bachake na demon bambumaki basi bambumaki mosi wana mosi sayadi abengi dani mosi wana mosi ikombo na Yesu sila wana ayaze ni alipite madali naina ya bana na bisa ayalite madali ndio alipita famila bauna mwana mutuka shukula yo makambo wale lenya kalisute mosi wana priere kukati maka motu ke takone sembe mbale akate ya ben leke masaji nazala sushi nazala sushi mena za kobolela masaji te Masasa mosani bana. Masani bana. Tangu kaina yake wa. Nataka masasi na masasa tiku. Atele ana ngala kosa mdomo ya sele. Simeki na ngala bingo ya sele. Masasa mosani Ajoyi biketo bana masasi na pasi. Ajoyi. Ulikuwa cheke yo mtu yebolela mashasha. Ujomona bande kuna. Bajoki mama faji na yo. Mesinga ina tiki. Bato bazana mposa ndiko na bangote. Baki mapana ngai. Ngai na sasa. Yo jara posha mashasha. Tika kusimamisha. Maisha. Tika hiyo. Na kobe. So ojola ke bashimba daring ta ya anja kufirete. Yo jo simba daring yo kufera. Ojola kiranga li watu. Ngai na zambo ko. Naki ndumba na sala ko pome mangana li watu. Ngai no. Ozambo ko. Na mama kutele wezango ngakufana ite. Mara mino akuma unyani shanga mtu. Mazai ngoma baba no sudia ta sudia ta umera momo ite. Asa kufi mama. Ela tena bomo iso sali madeni so to madai goloba.
Bomi darling. Bomi darling. Papa. Moi ça me dit à mon na supporter ça m'a pas salaka. Mandi ma oyendi ma baba oyendi mandi ma oyendi ma baba oyendi mandi ma c'est tout télé ici matin. Elle est mingambo. Elle pose au tala. Parce que yo na yeye lo komi kulia sani moko. Isika yaya parce que moi bloque au régime ezanga moi mon la régime no makasi papa yo kambo ndenge zo nsi mplaki nakuzwa santé papa santé c'est très important santé n'a pas de prix non c'est merci là moni au papa le ya tika ngo ya tambo eh mbongo ya mabe on va le champ pour le c'est quel déjà ya on va te mobali ba ya masasi ba zo ya te pour yo solo na ba on va s'y ba moi ya bazar ça va bon deuxième prise ok so deuxième prise action Yaka, toi qui fais un. Oh, c'est quoi ça? Non.